bandeko yonso oyo balandakaoteltbou bosr wana edepandaka nango na oyo olandaka missio na biso bandeko nanga lelo toyeli bino eloko nini oyo ezoleka epaiyamam nabiso b ndlr oyo toyebi biso yonsopuiyaritr oyo toyebi biso nyonso bandekonangalelobino oyo boling binovraiment ba analyse na kimia mpe bo so. boso na bosolo nyonso lelo toye liboso na bino ko explike bino eloko nini oyo ezoleka eloko nini oyo ezoleka bandeko na nga dabord pour commence soki eza mbala na yo ya liboso au côté irsil betelo tv a watoza la kaka na objectif monco alors si c'est la première fois au visiter chaîne nabiso si c'est la première fois au côté na irsil betelo tv a wesa abonnez-vous commenter liker partagez nos émissions oh, na mona ba famille botani so bo partager émission o yona linamona ba ndeko nyoso o bolinga irsil betelo tv ba peschalove ba dinashu ba famille bota boza ébelle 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 donc Eh, ba, babebishu nabato nyonso balova ba, shu oyo bolingaka vraiment irsil botela tv to partager émission oyoe princesse allégria nayebi ke yo deja okosala ngo linda boukolu nayebi ke yo dejà o partageaka alors bopartager to partager émission ekosala malamu mingi bandeko na nga eloko nini oyo ezoleka dabord ntango sabone kobosana te kofinda closhe ya notification pourkue proshainemet ntango tootya baemissio na biso ekomela yo esika nyonso oyo okozala bandeau nanga abonnez-vous et zala bientôt on a objectif 25 k avant fin de l'année tu comptes déjà décembre je suis collingara ici sur la télévision partager émission abysson ou on a déjà merci na batu aux basots partagés tu comptes-tu déjà na 23 k alors tu t'écailles kana mois de kawana wana. nanga Partager l'émission, ceux qui vont vraiment dire que je partager émission Oyo et au un talisman, ming donc tu lances qui challenge un avant fin de l'année avant vraiment fin de l'année je suis commencé 25 Mais Mais un qui je beaucoup un tu je suis à 30 Et la alor bandeko na nga eloko nini oyo irseli botelo ya tv aye liboso na bino mpo na kolakisa bino to mpe mpo na koyebisa bino to mpe mpo na kosolisa bino bandeko na nga serevocentur eh? serevocentur dejà balobi serevocenture mpo eza ya kobeba eza ya koyinda boyebi nini

toyebi te soki soki vraimet bato nyonso bakozala na mayela boye ekozala malamu mingi o bozomona oyo ezali bongo filme ya sika ezali bongo film merci quand ton déjà deuxième saison il a film na biso éducation donc après éducation deuxième saison sou ki é sili nde tozo mona déjà babili bilili na ba imange belé nana ba foté belé alors na binongo siko bino ngosiko bomo na ba sili bazali ba memi biso na world belvia memi biso na world na memi biso na mboka maman na belvi a memi so na mboka bandeko na nga badayili bazali bango nyonso baza bozela na lancé bino dej bafoto bomona titre nango eza la loi du plus fort bandeko na nga bokeekosa bone deja na belviue kandi ndeko na nga kende kosa bone deja na belvi kandi mpo ozanga te mpo orate émissio te mpo orate te ezosɛnga okende kosa bone na belvi kandi donc soki olingaka bacomedien soki olingaka belvi soki olingaka sylvie esieka soki olingaka daïli soki olingaka vini balobi kende deja kosa bone bozala natie na bino bafoto bomonaa kaka ndenge bomoni na baimage donc mama anibiasibiasi bomoni basylvie ba eseka bomoni bamarinana bomoni basiana ba bomoni badaili donc balobi ilm oyo eza vrimn ravfilme oyo eza grave bandeko na nga donc esenga soki vraiman oza fan no1 ya belviue kand soki vm oza familibota ya solosolo ndeko na nga azwa lie na biso alebanda opartage donc to partagé deja partage yango mpo na motu nyonso ayebake mama na biso azolamba deja eloko moko oyo tokolia yango na kimia nyonso nayebisaka bino toujours koyeba kokoma to koyeba kosala mosala ezalaka bien ezalaka bien tozalaka vraiment fier na belviu -fi kandi mpo mosala na ye oyo asalaka ezalaka vraiment kitoko makasi lelo tokomi kofelisite bacomédien na biso lelo tozafelisite bacomédien bomoni jérémie chabani kuna auti kosala video moko gag moko asalaki ya mariage ameno ah, sok ko okoti na tiktok omona na, na baabanigérien ba, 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 bacamerouna donc baekolo nyonso ba-anglohone bafrancais bazozwaango baza kointerprete na ndenge na bango bamisus baloba kuna o papa aboyi libala mwana bamisus baloba kuna boy frend ayei kokanga soki girl friend na bali donc eza mpenza eloko moko etamboli monde entier boye nde ezalaka lelo bateatre na biso ekomakokende mosika bakomedien na biso nde bazalaka kala ndenge te bazalaka alor tobetela bango maboko mpo tozala na mposa mosala na biso ekende liboso tala film ya belvie ya vonet oyo belvi akomaki vonete bomoni ba challenge ya vonete ndenge esalemi combien de personne oyo bazalaka andicape bakaisaloka so baza baandicapé ba, ba, nde vi esuki so baza naandicape nde azait eh, na société. Combien de bandap abazalaki ba, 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 na frus wana kobanga babandai kokanisa loka nde baza aap zaiié t asoéomidebato baanisaa bongo mai belvi aye ayei koselela biso film ya vone,

bomoni yango si nde sili vinin aza mobala libala ngolele aza mwasa libala mai aobimana propre ndeko na ye eza ba makambo oyo e esalemaka bafamia ebele ezobikana base inceste eza ba makambo oyo e esalemaka alors coup de chapeon na ba artiste na biso coup de chapo vraiment na bacomédien na biso apas bellevi tobenga yango lisus filme te awa tobenga yango lisu te o maboke o batéâtre tobengayango lis bongo te a eza baa bandeko na nga ozosentir e bazotravailye avec beacup de saese omonaka film ntango esiiolobi mpena te mtu oyo akomaki i oyo aomaiyango ae oydeeaa alors merci boku na bato nyonso oyo balandasi botelytv merci beku na bandeko nyonso oyo bolandaka rimen bamissioaioo wa merci na bafamile libota nyonso oyo bozo partage ba émissio na biso nzambe alola apambola bino kaka nde nayebisi bino soki eza mbala liboso na prometaki bino nalobaki na kozala molai te toyeli bino kaka flashe bomonake filme ya sika deja ezokota na Belle vie TV donc ce qu'on a vraiment famille beauté solo partager émission on oh, konanga. a partagé en haut partout bah t'es déjà au courant bah ba, ba déjà que filmer ma et aux côtés la Bisso O oh, titre dango la loi du plus fort hein? donc la loi du plus fort et aux côtés déjà bientôt chez Belle vie TV donc bon qu'on déjà qu'on s'abonne hein déjà sans oublier abonnez-vous chez Irsi la TV partager information la Bisso Oeza la mala muming Bande wonanga wana tokutani la prochaine occasion soki yesu a zongite. Ndeko émission auto sali eza nango kaka ya di minutes. Donc, zala mutema malamu yako partaje en naba ninga, zala mutema malam ya yako partaje angu na et au salabien. Donc turo mama belvi amemibiso biso na mboka. Turo yo biso vraiment na mboka. Donk ba film mboka boito talango kala.

ya kosala mosala na bino wana irsid botelo ya tv na bino tokutani ala prochaine occasio soki yesu azongi te bandeko na ngai tokoti décmbre mwa malamu na moto nyonso losambo nde oter donc mata na prière mata na prire mata na prière ekosala e malamu mingi bizo bay <muché>